Ekolo Congo democratique ezali kolakisa nkita na yango na Expo Dubai 2020 wuto lobi. Lelo nde mokolo ya mindule ya RDC mpe president Felix Tshisekedi azali kuna. Bolukiluki bozali kokoba na ngomba ya Guangxi na Chine esika mpepo ya Boeing 737-800 ya China Eastern Airlines ekweyaki lobi. Mpepo yango ezalaki kosala mobembo na bato 120. Bakodeko batiki moko na batindami mwambe ya mbulamatari bakanga uto sika mikolo 36. Molobeli ya Task Force eye mokambi na yango Thomas Lubanga akangama mpe lokola alobi babundi ba Codeco batiki Jean-Baptiste Djechouvi mpo azwa lisalisi na minganga. Bazuzi bakoti kinzonzi mpe bakopesa ekateli nsima mikolo mwambe na bosambisi ya kompani ya Angola Katoka Mining mpo na bobebisi ya mayi ya Tshikapa mpe Kasai.